Bonne équipe nationale. Awa Karine Mokonzi. A Sengi Bato Balongwa na la Chine. Na Bato Bakende. Bazonga. Ngape nena likambango loba. Surtout likambango. Pona Jael. Oui. Pona Jael. Meneko loba kaka. Na bana équipe nationale. Donc, nazo loba. Na Pamela Shekola, Cynthia Wadol, Lekechu, Afilora, Jivenal Kibala, Naye Moko, leader, Karine Mokonzi. Oui, Bandeko, Bakombo na Tangi, na équipe nationale. Eza Bakombo Maseki, te. Soko ningo tanga équipe nationale. Ata ba misusu tangi bangote. Nenge ngayi ba misusu pe na tangi bangote. Me ba o na tangi. Bo comprene no? Bido nyoso bo yebike no. Na tangi bato minene. Yekipi nasyonal. Karina lobia wa bien. Ba zonga bato ba kenda. Alor bandeko. Ngape na kanisi po na Jael. Nyoso na kukolo bela kikaka makamboyo. Esa la kipasite, biensire za magamba solo. Me moko, fona lobape li kambu oyo. Bandeko na ye, bazo sala mabe. Boyo kiango bien. Bandeko na ye, bazo sala mabe. Bandeko wapi, ona tangi bakombo. Mbote ba papa. Ba mama bandeko. Bote ba rando na ba randonet. Bote ba toyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, na ye, na lobanini. Na landaki makamba Karine, tangwa zo senga, ba to balongwa na la Chine, na ba o balongwa, na ba na mambre, ba mama autorite, ba to balongwa pene pene na ye, bakoko zonga. Mbala moko idepe yelinga. Karine Mokonzi eloko liboso akreya na vina ye. Bon, na monde internet na koloba na vina ite. Po Karine akreya ba maneke. To yebi yango. Akreya ba biloko ndenge na ndenge. O bino bo yebi te. Menga na yebi yango. Mena zoloba na Mont Otozali, Mont Mokonzi, na YouTube. Karine Mokonzi a kreya eloko liboso, ope ningisi mokili, ezali équipe nationale, super talana ye, avant koutou, ba majabu ezala. Alors, na kata super talent, bakombo ona tangi, bango nyos bazana poto. Pourquoi pas? Bakanisa, pona Jael, babengisaye ayana poto. Eh bandeko. Babengisaye na cadre équipe nationale. Balanda makamba Jael ite wana alobaka mingi mingi wana komikomi sa mimunene. Bon, kokomi sa munene na mabundi na nzoto wana italie. Me kokomi sa minene tola ndangote kia kosoma mapangu na mofleri. Bandeko. Ekip nasyonal. Bango nyoso lelo bazana bisika balingaki.
Wadol, azana mukanda. Azana France. Afilora, azana mukanda. Azana France. Pamela Chekola, azana mukanda. Azana France. Juvenal Kibala, azana mukanda. Azana France. Karine Mokonzi, azana mukanda. Azana royaume. Bozo monangote, total malamu. Zayel, est-ce que bango penza nandenga bien? Bago ota la kanaite. Ou bien ba solane penza bien. Ba lobake to lingi to ede yo. Oya koto yo. To lingi te o vanda kuna. Soki olingo vanda kuna. Ozana ba mwaena yo probleme ezate. Biso toko sombelo biye. Oya lokola le ketchu. Otamboli ozongi. Bandeko. Neti le ketchu. Soka zagi na Congo. Tongato chape, tolingato chape, babengisai. Non, na bosa ni gut. Soki le ketchu. Abandako ya potote. Toa ya ki potote. Toko eko lo bape. Baluka mwaye, babengisai. D'avance, bino kaka obozali awa. Surtout na la Chine. Baringaye basenga, mami. Tale le ketchu, azo kemba. To bengisai. Eningo zala bongo. Karine aninga kuchika pete le ketchu akemba kuna. Alinga kasala tu le ketchu aya. Voir même liboso ya arma. Karine aninga usalango. Me le ketchu a resir. Akomo ya poto. Azozonga. Ya longwe na list. Zaeli pe. Bakuwa iko chena list ke. Esili nango. Me Zayel. Makamba lubaki nyonso lukuta. Eloko tozo muna kaka. Azoe munene po ba probleme leki. Probleme ango kaka poto. Bandeko. Bota la ba video mingi ya Zayel iko. Zayel na afilora. Nani abeta tolo. Nani alobela mingi poto. Zayel. Zayel. Na sincha wadol. Nani alobela mingi poto. Nani alobela agobeta bavweja poto. Nani alobela agozana poto. Jayel. Na le ketchu, Jayel. Na la baron, Jayel. Donc, Jayel modela alobela poto. Jamais tolo baleloke o Jayel alingane poto te. Wana tokosi. Potango azako lobela poto, mutu moko te azako sane konkerense. Mutu moko pete abandaki lisola poto. Tango azako lakisa modela kutambula na poto, nandenga kufana na poto, nandako bandulala na poto, mutu moko te afinga kieke jeli yoko kuyana poto te. Mutu te, alobela makamba poto nandenga kusagana te. Elingi koloba, Jayel, oui, alingara poto makasi. Me bomona ki imaja turo bandeko. Bomona ki matama nenge kumina nzoto. Sante wana na bamboka oba tubaliaka bien. Ezali ya ba problem. Ba problem muteyise munene. Na lobagi na bino bien. Na ba Kongo. Na zayi, soki mutazana ba problem akondaka. Soka tonda ba proje. Le gramo pa ope ayemba yangu. Esutunga, na kokoma mikili. Zayeli pa ninga kokonda, soka zaki na Kongo, po ye pa loba, esutunga, na kokoma mikili. Esutunga, na bandulala nanda kwa champagne. Esutunga, na kokoma na londe pa ya seri nanganani. Aloba. Mesi koyo azagana Kongote azana Afrika Disidi. Oria konda ayamu nene.
bandeko solution ezali na bandeko na ye équipe nationale po Jael ata mona na gate alandaka internet alandaka équipe nationale chaque fois alandaka internet et bakisaka ye ba souci moi epe atika kolanda internet ezate na mokila lelo yo nani akotika kolanda internet botala bino mo yangonga papa robo a partir a Karina zongisaki batu na ye asengi na batu bazonga natali pe eloko ya liboso Karina asala ya munene seko bandeko wana ya basi bayali soki Jael alobi alingaka ne poto te problème eza te balobi ke tokosombela otike Karina tye 300 Afilora tye 300 Cynthia Wadola tye 300 Juvenal Kibala 300 Pamela Chekola 300 Mbongo atike deja ya business class e koki pon Afrique du Sud ba tike zala ba $700 ba 800 don denga ba kite kit ba tike kitara el mo biso na poto bango pe kuna elaba ekitara so ba tye 300 akoko ya na business class ata soka in economy provik akomaka na poto aye atamboli azongi siko soka linga buaka soka sengi ba lukana mikanda mususu alor wana bache 500 eh bandeko parce que Jael soka ye poto ata kozana kwene e kozana bien e kolaksa ke no bat équipe nationale bazala na bolingo ata lelo mutu na mutu akoma kote na ye ata matate zali mais bazaka na bolingo bandeko na ebite sobo omo na ngondenge nini po bango groupe bavandaki ata mutu na mutu akoma pa na ye mais tozo mona biso nyonso Jael position za na bisika za tolobaka za bien po ye mutalobaka na biso aza bien na soki totali lupangu bavandaka na mbongo ya champagne menjoka tosala kerer po soki Jael azalaka bien po na lupangu na bango na mbongo ya champagne de Jael azalaki frapezi te. De Jael akenda kufrape te. Ariska bavina ye. Batumusu bakufa. Mbele Jael. Ayena Kongo te. Aya kusala kikronike. Mbele Jael. Azala danseze. Epa le gramo pao te. Donc Jael kimia na ye. Ne sengo ezalaka kuna te bandeko. Kuna azwaka kimia parsekeza pana bango. Me poza la penza bien, a sentir bien, nanchoto na ye, bandeko, esenga kande, Jael, asala omwe makambo alingi. Bozo mwona teke alinga kazonga kisasa, mais tango atali pene mission nanga akomo boule parce que na kisasa akosala nini makamba kosala si tolobaki yango siko soka kokite nana kosipote yangwana Jael facha lokolo na poto batu bakokosala ngo kaka batu ekipe nationale nale ketchu atavana na Afrique yepe facha fwa kotize po kumoko ya poto. Po soki le kechwa elaki ya ukatana. Sir incertain. Karin la baron. Aningako bengisai na mbongo ne moko.
Mais si ko jayel, faut ba sangisande. Po karina ko kocha mbongo te po na yemoko. La Chine pete mte koche la ikanyot. Ba mbongo wana fwe bima na ba poche na bango moko. Yekipe national. Makamba kanyot ezate. Mutu na mutu akoche lo boko na poche na ye. Ba sangisi po na jayel aya. Oui. Bon, na tindi na makasite. Na lobi, nga na mouni yango nesese. Na zape presete. Mende, bo kanisa binu moko. Soki bo mouni yango ezabie. Bo sali, bandeko. Bon, na tiki binu. Bo tika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na babonné ba Elengi ya Kumba Congolais TV vraiment. Ramon la zana, chaîne de ce tout pour. Il y a pas ça sur Chipekiama, ta aye boss de boss ya ni amenda chez. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na babonné ba Elengi ya Kumba Congolais TV vraiment. Ramon la zana, chien de chaque topo. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.